mukeleka, mukeleka. Tusadile salukia nzambi mukeleka. Enza ya mbiba mbakitwa puruswa. Tusadile salukia nzambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tusadile salukia nzambi mukeleka. Enza ya mbiba mbakitwa puruswa. Pai, do Filho, Espírito Santo, passe muito em Papá, muito obrigado por nos ajudar durante a semana, papá. Mais uma vez estamos aqui reunidos a fim de escutar a tua santa palavra, papá. Papá, esteja conosco no princípio do programa até no fim, papá. Para que tudo que nós vamos ouvir, para que não fosse como se fosse vento em nossos corações, papá. Dá graças que eu te pedi, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Tokomi vraiment na ngonga ya biso ya programme na biso malgré tout moi bagreta pona mbula mais mbula iko kase biso te pona tosala misala ya nzambe na biso ya bongo selon mumesano to bandera liboso na mukanda ya Salmo banzembo pona lelo na mukanda na biso ya banzembo tokotanga na Salmo 8 tozwi na chapitre 2 verset 3. Soki tomoni tokotanga boye na kumba ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Santo toleki na mukanda na biso ya mibale na mukanda na biso ya mibale bongo tokei na Exode 21 à 17 Elanganayo pesabi 2 pesabi somo kasi kwayo tosala mosala o elanga yo zamba monene okotisi biso soki olati biso te ejali pasi sunga biso tosala mosala mwayo kopesa mbuma omokili pesa biso kwayo tosala mosala o elanga na yo zamba monene okotisi biso soki olati biso te ejali pasi sunga biso tosala mosala mwayo kopesa mbuma omokili. Pona yango tosengi ba ambassadeur misatu baleka pona kolela biso epai ya tata Nzambe na bongo tobengi Mama Gloria, Mama Maria pe Papa Antonio. So
la kwa sei mwadi tata mwana velela. Tata nzambi seda fumeto zo Kristo tata mwana. Papa Simo Kimbangu Kyangani, Papa Simo Kimbangu Kyangani, Papa Simo Kimbangu Kyangani. Mwanda velela ngei nzambi. Papa jantete tufutu de funda da matondo. Mukeba mene kutukeba tukafuku dia vimba tukedi bonso batu bafwa. Utuwende bata sabu tumwene kia kantangwa. Papa ututondele. Mukuma kia masumu meto papa utulemvu kila. Bila ki tuvanga nga masumu. Lumbu biabia tuvanga nga masumu. Manange bila nga matuvangilanga. Papa utulemvu kila. Lemvu kila nza ya vimba. Mikuikizi le mikuikila papa utulemvu kila. Kadi munza masumu tukundanga. Tata mwana velela edi jantatu tufene lomba. Zimpasi zituzungi didi tuka munza ya vimba. Ngegibeni mwana velela kuvila kene moko papa maozo. Ezambia kenda mwa. Nzambe abakoko na biso, Nzambe abatata na biso, Nzambe na biso, Papa Simo Kimbangu Kyangani. Yambo papa na singi bolimbisi na bali mwasi na masumu na kosaka mai oyo kolingaka te na se ya ntango. Papa limbisa ngai bakisa na sambo. Limbisa batata, limbisa ba mama, limbisa bana. Oyo tokoti mokomwa lona lupango na ya pule. Semaine mobimba totambo ndenge ezali kosala mitema na biso lelo toyepai na Nzambe na biso olimbisa biso limbisa biso mba tokosambola nsambo tozali ka obele bana na yo tozongisi merci mingi na mboka na bino ya bule obateli biso uta lendi kino mokomwa lelo mokomo yinga mingi bazalaki na posa basila komona mokomwa lelo ya le 14 avril 2019 basi komona yango te biso bana okatikati na Saint Paul obateli biso tomoni ntongo ya sika mpe tomoni kolo ya sika yango toyemba na ngomba kopesa yo merci mpe kopesa yo nkembo mpe lokumu oyo ekokani na mokomwa lelo solo papa koran na biso esi ebandaki na biso na nkombo ya tata mpe ya mwana mpe ya molimo mosala Najali solo mosumuki Kolo nangu ya otonda na bolingo Nimi sanga na mawana yo na zwakimya Yambalo sampo na ngai kolo Najali solo mosumuki Kolo nangu ya otonda na bolingo Libi sanga na mawana yo na zwakimya Oyo olobaki kolela mwana yo moko na moko libondeli oyo ezali libondeli ya pasi papa yobosani te banzoto na biso milimo na biso mabota mokimo na mpe tozali na pasi oyoke libondeli ya bamama na kobakisa lisusu nini nzambe na biso oyokela biso mawa eloko toyei kosala awa tozonga maboko pamba te batela baoyo bazali kotambola na banzela milai bazangi sécurité batela bao bazali kotambola na mabende oyo esalama na mayele ya moto batela baoyo baza na baprizo ba innocent
batela biso nyonso mpe tozali na maladi ya kotelema tozali kotambola basina basante kitoko te batela biso pesa biso traitement pamba te nyonso ezali mpona yo toyei na esika oyo tokosana banzoto na biso te bafamile na biso pe te kimia tosengi na mokili mobimba na kombo ya tata mwana mpe tata mwana mosantu amen. Amen. Mbekolo Yesu papa Simon Kimbanga. Papa aliboso papa tosengi bolimbisi parce que tozali basumuki ata kotala masumu na biso te. Papa kanisa biso na mokolo ya lelo. Papa tala mwana na yo ayusi koleka na sali papa yango ezalaki vidi kasi na ndenge yango ezongeli tata yo oyebi kanisa nyonso oyo atie liboko na ye mpe oyo akopiki papa kanisela ye na mbala ya nsima akopa papa kanisela baye bazali na banzela nano bakomi te komsambela mokuse bayeba kokoma po te tokabula likambo na yo papa sunga baye bazali na bamaladi na bopito papa baye bazali na banzela ya ndenge na ndenge papa yeba kokambola bango papa sunga programme na biso ti na suka ezala na maboko na yo kembo mpe lokumu tozongisi na yo na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Lelo tokozwa yango na mokanda ya Zakari 8 20 na 23 chapitre oyo ezali chapitre moko il faut tobomba yango makasi. Zakari 8 20 na 23 soki tomoni totangi boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Yawe yanguya nyonso alobaki boye na mikolo ekoya bato ya bikolo ebele bakoya lisusu na Yerusalemi bakouta na bavile ya ndenge na ndenge bato ya vile moko bakoloba na bato ya vile mosusu boya tata mwana mpe tata molimo santu tata nzambe ekolo Yesu tata Simon Kimbanga. Papa tobeli na kombo ya kino basantu babole tata ya liboso oyo tela biso mawa. Papa yo lobaki ete tukoki korapele yo te ke tozali bato ya masumu na lokutakani paske yo si oyebaki kasi soki tosalaka yango ezali ete po ete tozali korekonetre mabe na biso tosalaka na yango tata libisa biso pesa biso makasi moya mpe ngolu ya kosala mosala na yo tata tala semaine oyo totamboli papa totamboli na bandenge ebele totamboli na ndenge oyo yo olingaka te mpe totosaki te kasi papa yopela biso mawa nyonso oyo ekolobama awa papa pesa yango nguya mpe kimia mokolo ya lelo papa ezali mokolo ya mapamboli mpona biso papa tala ngai mwana yo naponami liboso kolo libisa ngai pesa ngai makasi nguya mpe ngolu ya kopanza sango na yo po ete yo olobaki ete bokende kopanza sango na ngai bokende kolobela kombo na ngai na kozala na bino bisika nyonso bokozala papa nasengi ngolu na yo makasi na yo mpe nguya na yo papa mayele ezala ya ngai te kasi ezala ya yo kolo lobela ngai nazali se instrument ezali yo nde okotinda mpe yo okopesa oyo ekobima merci papa na ndenge
obani na biso de bandela programme pe sukazala na biso papa sunga bato na biso nyonso ba bazala na nzela basida kokoma pote te ba partager yango. Merci na nyonso sa ko na biso papa tosengi na o tosengi te papa yo si oyebi nyonso oyo biso to bosani pesa biso kimia na kopo ya tellement na pesa na santi. Amen. Ngoya nyonso kembo pe lokumu na yo emonani na kati ya mokili parce que toyebi likambo ya tata Nzambe ndenge ebandelaka, toyebi lingomba na biso esika ebandelaki, tobandaka na kobombama papa na biso anyokwamaki mpona lelo yo kembo pe lokumu na ye etambula na mokili mobimba. Lelo oyo na bana ya mikie bazali kokumisa papa Simon Kimbangu. Mokili pe eyebi ete papa Simon Kimbangu azali Nzambe, bazali kotatola monene na ye. Na yango esengeli na biso baeto tomeme likambo pe toyebi likambo toyeba na kokumisaka Nzambe na biso pe kosanjolaka ye bisika nyonso tozali. Kokumisa Nzambe pe kosanjola Nzambe eponi esika te, ezala na musala na motuka bisika nyonso tozalaka. Lelo lokumu ya tata Simon ezali komata na ndenge ye alobelaki. Mokili esalaka ete likambo yango ebana kobunga, kasi lelo yo tosuki wapi? Banzembo elobelaka biso ebele. Lelo soki totali na banzembo nde place biso tolimbisamaka, na banzembo nde place mawa Nzambe kitaka liboso na biso, na banzembo nde place biso tobongwanaka, na banzembo place mateya na biso ezali koya pe tozali komona monene ya Nzambe. Na tango ya kala peti lelo ngomba mususu babaka ete mukanda ya banzembo balimbolaka yango te. Biso tolimbolaka yango pona kopesa lokumu ya Nzambe. Ezali na bakebele ayebi ndenge bakumisaka Nzambe te. Nzambe akumisamaka na lolenge nyonso. Na yango esengeli na biso tokumisa ye, tosanjola ye, oye abongi na masanjoli. Tobetela ye mindule. Toyebi na tango ya kala David ayembelaka Nzambe na mandanda. Bongo biso nini ezangi bisika nyonso tokozalaka esemeli na biso po tokumisaka Nzambe na biso. Okozwa tango ya kobondela te o peut-être ozalaki na musala mo ezali kokanga yo, me na monoko na yo tango ozoyembela Nzambe, ozoyemba banzembo ezali ke ya mawa ya kokumisa ya kosenga bolimbisi, Nzambe azali musika te na biso, azali koyoka. Soki lelo ngai na pamboli bino moko tia kozala susu pembeni na ngai kopesa ngai lokumu, topesa ye lokumu bongo na sima ye pe akopesa biso oyo biso tolukaka. Na yango esengeli na biso na ntango tozali toluka toyembela ye, tokumisa ye, tosanjola ye na mabondeli na loyembo. En tout cas likambo wana tobosanaka yango te bisika nyonso tozali. Tozali na banzembo ebele ya ndenge na ndenge ya kokumisa mokonzi na bule kwete ayokela biso mawa. Na banzembo toleki tokena mukanda na biso ya mibale kuna balobeli biso ebele ya ebele po yango nde ezali fongola oyo ekotambusa biso kote na tango ya suka toka umona nkembo ya tata Nzambe.
bapekisi biso ete tosala mabe te, tolinga baninga na biso, totosa tata na mama po te toumela na mokili, po te tata na mama bazali banzambe ya se. Bapesi biso pe tosala musala, po te musala ya monde komonisa biso mboka elaka. Esengeli na biso tosala, tozala te lokola sigal na tan ya elanga ye silaka be koyemba, kasi fourmi azalaka na mayele na ye tango ya elanga ye azokende koluka, azotia provision na ndako na ye, po te ayebi mbula ekoki kobeta ata 1 mois 2 mois, ye azali à l'aise, po te atiaki deja provision na ye tango ya elanga. Kasi sigal lokola azalaki zoba na tango ya elanga, ye abandaka koyemba kotia makelele, tango mbula ebetaka nde akomaka zoba. Biso tango na biso ya ngoyo tozali na tango ya elanga, esengeli na biso tosala misala na biso, toyeba kobomba, po ete oyo tozali kotinda na Yerusaleme pe kobomba yango epolaka te. Yango tokende kokuta na tango ya suka, tango tokende kozonga na esika oyo biso tomuta, tokende kokuta na kombo na biso. Kasi soki obombaki te na tango wana, nini okende kokuta? Tomituna nesika wana, eske na okende kokuta nini oyo ngai nabombaki? Siraki ngai na ndako na ngai nazali na provision tote? Wana nde ezali mama na likambo. Esengeli na biso tosala misala ya Yerusalemi, pote yango nde ezali kobomba, oyo tozali kobomba na Yerusalemi, yango tokende kokuta. Mokili ezali na tango muke, po vi eza na tango muke, kuna tokokende nde mpona libela tokende kokuta nyonso oyo ya biso, vi na biso tokende kokuta kuna toyebi te ndenge ezaleli. Na yango esengeli na biso topreparaka yango tango tozali na bomoi. Bisengo ya mokili eza ya tango muke ekoleka. Tozali na mokili, na mokili ezali ya biso te, tozali ba passager. Na yango tobosanaka te, tomikotisa na makambo ya mokili te. Nsiku mibeko ezali mibeko, totambola na lolenge tata Nzambe alingeli, na lolenge tata Kimbangu atambolaki pe oyo Yesu. Esengo na mutu oyo alandi matambe ya tata Simon Kimbangu atosi mibeko na ye. Kasi na ndenge ya solo tozali na mokili ya masuko tosa ata na mokie o Nzambe akanisela biso na tango ya suka. Lelo oyo mingi babungi banzela, pamba te balingaki kotosa mibeko ya tata Nzambe te. Tokanisa bana Israel basukaka wapi, kombie bakotaka. Lekeke ya libose sukela bango ndenge nini, bongo biso tokozala ndenge nini na mokolo yango. Likambo yango pe eyebani mbonga te, eyebani tango te. Esengeli na biso tomilengela na tango oyo, po yango pe ekoki koya lelo na tongo, pe na moma oyo tozali ekoki kosalama, toyebi te ngai nayo tokosuka wapi. Na yango na mibeko esengeli na biso totosa maloba ya tata mokonzi ya mbule. Esengeli na biso topesa matoi na biso na nkamba. Kamba alobi nini, papa Simon Kimbangu alobi nini, esengeli na biso tolandaka pe tosalelaka. Kolo Yesu na tango ya Bayuda bacholaka ye, basekaka ye, mais tango babakaka ye ne pulusu ava akata mutema, asengaka epai ya tata na ye, alobaka ye te tata,
na tei bango bayoki pe bakosalela mais soki totali bao balandaka ye bazalaka kaka mokie ebele balandaka ye te pe balingaka ye te po ete ntango batunaka bango na Barabas na Nkolo Yesu toboma nani tobaka nani na ekulusu bango nyonso bagangaka ete tobaka Nkolo Yesu Barabas atikala na biso ezalaka kaka mokie nde baponaka Nkolo Yesu me na mokie wana yango Nkolo Yesu akwentaka ete natei bango bayoki pe bakosalela nayebi te biso soki tosalelaka tote tolinga moninga na biso lokola pe tomilingaka totosa maloba ya tata mokonzi ya bule na mibeko toleki en tout cas to bombaka yango makasi pote baloba na biso bakimbangiste tozali leloko oyo ezali kobombama te nyonso ezali polele ezali makambo ya sika te kasi eza makambo ya kala oyo bapapasi balobela Nkolo Yesu alobela yango alobaka ete na mokolo mikoya ekozalela biso pasi pe somo biso bakimbangiste po soki balobi ete bata bikolo wana bakoya koluka Nzambe bakoya koluka moyuda wana ezali ngai na yo papa mama kimbangiste donc mukanda oyo elingi koloba ete ndenge nini bakimbangiste bakobetama na ntango ya suka ntango mokolo yango ekokoka kasi kimbangiste oyo akobetama oyo atambolaki na solo te oyo atosaki papa mokonzi bule te oyo alandaki matambe ya tata Simon Kimbangu te nde ye akobetama na ntango oyo tozali ezali ntango ya tata Molimo Santu ezali ntango ya tata Molimo Santu po ete tozali komona ete mokili ezali koningana elingi kolakisa ete tozali kokoma na suka tata Simon Kimbangu alingi asala likambo na ye likambo oyo Nkolo Yesu alobelaka yango tata Simon Kimbangu pe alobelaka yango bambuta pe balobeli yango komona mutu nyonso oyo alekaka liboso na temple pona koteya likambo ya tata Nzambe Nkolo Yesu pe tata Molimo Santu yango elingi kolakisa ete likambo ezali koya Nzambe alobaki ete nakoya na kozala na bino Nzambe aye kozala elongo na bato azali na biso na kati ya Yerusalemi na yango mokili ebandi deja kososola botala passe makambo ya ndenge na ndenge ezali kosalama na mokili chaque jour il y a des problèmes mikolo nyonso makambo na makambo bazali kososola kasi nanu bakomi na pointe baza kondima kaka te bazana na baduti mena mikolo koya bakoya kaka koluka biso ngai na yo papa mama kimbangiste total ndenge papa lobaka bakangi ngai batambusi ngai bisika ebele ndenge bino bokokende lelo yo ngai na yo tata mama kimbangiste tozali wapi topanzani na bamboka nyonso toza kokende koinstalle pona nini kosakola monene ya papa Molimo Santu kasi tosalela yango pe na solo pote mukolo ngonga ekokoka bango bakoyaba na biso bakoloba ete bomema ngai esika Nzambe azali pote bino yango wapi okotambwisa bango
batelengani babaluki bamoni solseza te suka nango bakobamba yo mabanga bakobeta yo. Na yango esengeli na biso bakimbangiste bato yebi likambo, il faut tosala ke batozala prudent. Baye baza libanda bakoya kobotola bisika na biso. Po ete biso toyebaki kobatela elembo na biso te. Bato wana bazoya etikali mukie bakoma pe baya epai na biso koluka Nzambe ya solo oyo bango balukaka. Ti lelo bazana koluka Nzambe kasi nanu bamoni Nzambe te. Nzambe azali musika te, azali na kati ya Yerusalemi. Esengeli oyo papa na biso azali kolobela biso makambo ebele. Papa jangenda alobaka makambo ebele, alobelaka makambo oyo ete bato wana bakoya. Esengeli na bino bozala prudent, bosala keba. Soki tobosani te na 86, ezala na 1986, papa Fumalongo aponaka bato oyo akosala na bango. Ezalaka na 86, aponaka bato oyo akosala na bango musala. Atelemisaka bango ezalaka le 23 décembre 1986. Atunaka bato, est-ce que bomoni bato oyo? Bato balobaka tomoni bango. Alobaka malamu. Le 23 décembre tokotala oyo ekosalama. Alobaka le 23 décembre tokotala oyo ekosalama. Likambo wana aloba yango le 23 décembre 1986. Mais apesa biso dati année oyo likambo yango ekosalama te. Apesa kaka dati ke le 23 décembre, mais année aloba na biso te. Toyebi te ekosalama na année nini. Le 23 décembre l'année nini. Ti lelo likambo esalama nanu te. Tozelaka yango kaka po ekozala briske. Nzambe asalaka likambo na ye briske, mais alobelaka biso. Apesa biso déjà mayele ke te bozala mayele pona kosala likambo na ngai le 23 décembre. Mais mbula eyebani te. Yango babi ete likambo ya Nzambe eyebani mokolo te, eyebani mbula te. Le 23 décembre, combien de le 23 décembre leki? Tout le monde a encore le droit de fanti. Mais jour to kosutuka le 23 décembre likambo salami nde esika to koyeba. Batu wana lelo bazala susu na biso te. Si bakufa. Mais biso oyo baloba na biso eboyelaka biso likambo ya Nzambe elekaka te. Na yango esengeli na biso tosala totosa po likambo ya le 23 décembre. En tout cas, il y a beaucoup d'actions en ligne à malamu. Ce que j'ai mukolo baobeta biso ba film, baobamba biso mabanga, wana Nzambe kaka yebi ngai na yo toyebi te tozela kaka. Na yango esengeli na biso totambola na bokedi na kobanga Nzambe na biso. Pote mukolo wana tozala malamu. Nzambe na biso alingi biso mingi, abombela biso eloko moko te. Ayebisaka biso nyonso po ete tosala keba na ntango wana tomona bokonzi ya likolo. Yango tata mama kimbangiste soki yo omoni bokonzi ya likolo te ezali kuzoba na yo. Po papa Simon Kimbangu alobaki ete ngai natika mutu na zamba te. Nabimisa bino nyonso na kati ya zamba na tabino libanda likambose koma pwelele. Bapesa biso bandenge ya kotambola, banorme ya kotambolela toyebi yango. Esengeli na biso totosa.
mibeko ezali pasi eza pe pasi te po ete soki tolobi totosa tokotosa kaka ate ya mokie tokotosa yango esengeli na biso totosa tosala pe misala oyo yango nde ekobikisa biso na ntango wana toyebi makambo elekaka na bana Israeli bango eloko nini ebongisa bango nzela ezalaka kaka koyimayima bongo biso eske toyimaka te na makambo nyonso ezali pasi po tozali bato na kati na mokili ya masumu kasi esengeli toluka lobiko epai ya Nzambe na biso na yango Tata Molimo Santu azali kobetela biso tolo yango omoni na pasi wana oyo Papa Fumalongo alobelaki ete ekoya le 23 décembre ngonga yebani te yango omonaki ete bapesaka biso losambo ya le 6 avril po tobondelaka yango losambo ya le 6 avril ezali na ntina oyo bapesela biso yango na yango esengeli na biso tosalaka makasi mondimi azali na droit ya koyeba le 6 avril po ezali losambo oyo esengeli na biso tosambelaka yango na batin ya pasi pe ya makambo ya ndenge na ndenge na yango tokosana te mondimi moko esengeli ayeba losambo ya le 6 avril tozala vraiment molende makambo wana totosa tata na biso batango alobaki yango tozali komona bilembo ezali kosama na mokili na biso tozali kokomana koyinana biso na biso bandeko yaya na leki boyokani eza te yaya na leki kokomana tozali komona mokili ezali kokoma na suka oyo nyonso Bible eloba ke basi bakobalana mibali bakobalana yango ezali kosalama esengeli na biso tososola tobongwana ntango etikali kaka mokie ntango etikali mokie esengeli na yo sosola kozala na milimo ya sireni te tolanda makambo ya mokili te mokili eza kotambusa biso na lolenge na bango po ete bango nde bakoma kodirige lelo mokili ya ngani ya Nzambe bango bakomi kodirige babisalela oyo biso tolingi kosala surtout na bamama likambo ya moda bisalela kotia bichacha totika mokolo likambo yango ekosalama soki ekutani na yo eloko moko kaka na nzoto eloko wana ekoki mpe kolobela biso makambo toyebi mama mwilu ndenge atambolaka toyebi Papa Simon Kimbangu ndenge atambolaka esengeli na biso tolanda Kimbangiste azali mutu ya chance ya nyonso po ete ye azali na Nzambe apesaka biso nyonso mama na biso soki alati kitambala abimi na balabala bato baloba na ye kaka te yo na kitambala obongi antuka obongaka na kitambala donc elingi koloba ete bote ya mwasi eutaka epai ya Nzambe na bisalasala te esengeli na biso totika bisalela ya mokili Nzambe asala biso na lolenge elongo bani tokoki kokorige Nzambe lisusu te Nzambe asala ngai na moyindo na ngai ya ngolo esengeli na ngai na batela yango na tambola na yango lolenge asalela ngai sepela na ndenge Nzambe asalela yo sepela na ndenge apesela yo pote ye azali Nzambe ayebi nini oyo asalela yo bongo biso bato moyindo tozali race négligée na monde